mawae. Pona nini la vie pasie mawae. Pona nini Congo pasie mawae. Pona nini liwa pasie mawae. Loi ici. Nalingi na umeila siku nasiya makolo na yo nkolo eloko mokote papa ekabolanga ina yo. Nalingi na umeila siku nasiya makolo na yo nkolo eloko mokote papa ekabolanga ina yo. Nazali lokola ebwelo yo itundi na posa na mai. Nani akopesa ngai mai ganamela nazoa kimia. Motima mpe bolingo na ngai nkolo itundi na posa na yo nkolo. Na pusani na kiti ya ngolu na yo oyo nde pole nanga. Nazali lokola ebwelo yo etondi na posa na mai. Nani akopesa ngai mai chale amela azoa kimia. Motima mpe bolingo na ngai nkolo etondi na posa na yo nkolo. Na posani na kiti ya ngolu na yo oyo nde pole nanga. Yozali nyoso pona ngai, yozali nyoso pona ngai. Amotema nanga tonda nesengo, motema nanga batela kimia. Yozali nyoso pona ngai, yozali nyoso pona ngai. Yozali nyoso pona ngai, yozali nyoso pona ngai. Amotema nanga tonda nesengo, motema nanga batela kimia. Yozali nyoso pona ngai, yozali nyoso pona ngai. Nelonga nanga yozali nyoso pona ngai. Ebika mwananga yozali nyoso pona ngai. Toloboko nanga yozali nyoso pona ngai. Yomayele nanga yozali nyoso pona ngai. Yondisengo nanga yozali nyoso pona ngai. Yonikolo nanga yozali nyoso pona ngai. Yondikimia nanga yozali nyoso pona ngai. Yonizambe nanga yozali nyoso pona ngai. Yozali nyoso pona ngai, yozali nyoso pona ngai. Amotema nanga tonda nesengo, motema nanga batela kimia. Yozali nyoso pona ngai, yozali nyoso pona ngai. Nalingi na umela seko, nasiya makolo na yo nkolo. Eloko mokote papa ekabola ngai na yo. Nalingi na umela seko, nasiya matambe na yo nkolo. Eloko mokote papa ekabola ngai na yo. Tokopesa ye merci parce que andimi na mawa na ye na bolingo na ye kobomba biso, kobatela biso, kolambosa biso, kobundela biso, kopesa biso ngongako oyo mokili bakanisaka mpona biso oyebi yango te. Oyo mokili bazokana mpona biso oyebi yango te.
ezali na bato na mokili parce que akutana na mabe na kindoki na molili na bakisi ngonga nyonso motema ya moto wana esilikaka kaka mpona kosala baninga mabe yango ebongi tozalaka reconnaissant na oyo andimaka ntango nyonso ajoue role ya motuya mpona bomoi na yo ezala tokopesa ye merci tokotonda ye tokokumisa ye na oyo ye ntango nyonso azali mpona biso topamboli ye tobondeli mokonzi nzambe na banzambe mosungi mobateli mobundi mpe molongi oyo abundelaka biso tata oyo azalaka na biso ntango nyonso nzambe oyo aleki badepute ya mokili moto azokoma depute na nzela ya voie ya élection me akoyeba te oyo akomisaki depute kasi yo tofota yo te topona kutu yo te mondima kozala nzambe na misala na yo ya malamu kati na bomoi na biso yango biso tozali kopambola yo kokumisa yo ntango nyonso yango biso tobapa ngai ya kotombola yo incomparable Père, incomparable lion, comparable lumière, comparable Dieu, incomparable défenseur, incomparable sauveur, comparable parole. Merci, Esprit Saint, vivant de cette puissance. Merci, le sauveur de ma vie. Merci, le réveil de ma vie. Merci, l'énergie de ma vie. Merci, la respiration de ma vie. Merci, le grand souffle de vie de ma vie. Merci, le Dieu vivant. Merci, l'agneau de Dieu. Merci, l'agneau immolé. Merci. Merci notre Père. Merci le Dieu d'amour. Merci incomparable Dieu. Merci. Tokopesa ye merci. Biso nyonso. Mongongo na yo Nzambe ayoka yango. Tokopesa ye merci. Babateli bana nyonso ya vengeance. Oyo nyonso azali mwana vengeance andimi kobatela biso. Na pasi pene bisengo. Yango yoki grâce à l'obaki, rien ne nous séparera de l'amour de Dieu. Yango yokaki, tango lobina Abraham, amène-moi Isaac. Abraham n'a pas hésité pour nous représenter Isaac comme offrande devant son Créateur, l'Éternel. Et ce qui toko liate toko iko sambela, wana kondimana biso ezawapi. Soki tokokutana na matanga toboyi kosambela wana alliance na biso na ye eza wapi. Il reste un esprit supérieur bomoi na biso ezali kodépendre na ye parce qu'andimi kotikela biso souffle de vie na ye makasi ya ofele parce qu'andimi kopesa biso date ya lelo premier jour ya lelo parce que andimi koréveille biso na pongi tomoni ntongo parce que moi ezali kongala miso ezali komona yango parce que ye kaka moto akobatela biso na mokolo ya lelo mobimba tokokende kotatola koloba na ye moko te akokani na ye tatola pambola ye betela ye maboko loba na ye oyo akokani na ye azali te tobondeli yo nom de la foi. Incomparable Dieu, incomparable Père, un esprit incomparable, un esprit incomparable de cette puissance. Pambolama, betolama incomparable Dieu. Na monité oyo akokani na yo, na monité gouverneur oyo akokani na yo, na monité roi oyo akokani na yo, na monité ministre oyo akokani na yo, na monité général oyo akokani na yo, na monité patron oyo akokani na yo, na monité évêque oyo akokani na yo, na monité médecin oyo akokani na yo, na monité professeur oyo akokani na yo, na monité kisi oyo akokani na yo, na monité ndoki oyo akokani na yo. Okotikala Nzambe opembana opambolama mosungi ya mabota ebele
Kalatina tozali kobetela yo maboko parce que ozangi nzambe na biso. Kalatina moto azali koaklame yo parce que ozali makasi na biso. Kalatina mitema na biso ezali reconnaissant epai na yo ozali nzambe na biso. Gloire à toi le bon Dieu, gloire à toi la grande force, gloire à toi l'esprit puissant. Ici il y a le puissant dans ce monde parce que toi tu es puissant de puissant. Oui, Père de gloire, merci. Oui, notre Père, merci. Oui, incomparable Dieu, merci. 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 Nzambe azali tata malamu. Na be nyonso bato ya mokili bakanaka kosala biso, Nzambe nde aepargnaka biso na yango. Le vrai ami, vrai père, vrai mère, amour ya solo des alliés banai. Na moment oyo biso tozali na kopesa merci, mosusu aza na kolela akutani na accident na moto na motuka lokolo ekatani. Atiaki mpe elikya ke nazwi transport na mokolo lelo nazokende kwango, nazokende lufu, amonaki te nini ezali koya. Nzambe nde abatelaka bomo ya moto. Yango mwana nyonso ya mayele avant ntongo etana ayebisaka Nzambe na ye po asimbela ye mokolo. Nzambe oyo azali kosopose na baplan ya banguna tokopesa ye merci. Aza makasi ya bomoi na ngai mpe makasi ya bomoi na yo. Azali elombe ya bomoi na ngai mpe elombe ya bomoi na yo. Tokotonda ye mpo na force oyo azali kobundela biso. Esprit tout c'est puissant, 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 oh tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, oh tout c'est puissant, oh tout c'est puissant, oh tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Zamane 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 tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Yozali longa nangai, Yozali kamwana nangai, Yozali longa nangai, Kakayo moto nangai, Esprit tout c'est puissant, Yozali sekwa nangai, Yozama kasi nangai, Yozama yele nangai, Esprit tout puissant, tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Esprit tout c'est puissant, Yozali longa nangai, parce qu'abateli banana Nzambe na mokili mobimba, peuple congolais partout bazali, kolo azali kobatela bango, kobundela bango bitumba, parce qu'azali kobundela kopesa makasi na bana agence, pona makasi na ye, pona bitumba azali kokotela biso, lenga azali kobomba biso na se atolo na ye, loba na ye maloba nyonso ya kitoko oyo kozala mpona lokumu na ye, pambola ye, aklame ye, tobondeli ngongo na parole. Esprit parole, merci. Esprit notre force, merci. Esprit notre solution, merci. Esprit notre espoir, merci. Esprit celui qui combat pour nous, merci. Esprit saint confusion de nos ennemis, merci. Parce que tu combats pour nous, merci. Parce que tu mets en confusion nos ennemis, merci. Parce que tu nous épargnes, merci. Parce que tu ne nous laisses pas
merci parce que tu ne nous abandonnes pas. Merci parce que tu es notre intelligence et sagesse. Merci parce que tu es tout pour nous. Merci parce que tu fais tout pour nous. Merci parce que tu es bon Dieu pour nous. Merci parce que tu es notre Père de tous les jours du monde, de tous les temps. Merci parce que tu joues tous les rôles dans la vie de chacun de nous. Merci les bons saints. Merci les prêts avocats. Merci Agneau de Dieu. Merci Agneau de merci. Merci, merci, merci. Le Dieu d'amour. Merci. Merci notre Père. Merci notre Dieu. Merci incomparable Dieu. Merci le Dieu vivant. Merci le roi de gloire. Merci le Seigneur des Seigneurs. Donc, salut présence avec Atnabiso parce qu'il est là avec nous, l'Esprit vivant, l'Esprit tout cette puissant. Nous vivons à cause naïe, grâce naïe, par sa vengeance, la main puissante que nous venge, les bissotos à l'île Covid. S'il n'était pas notre protection, je n'avais cause à la lumbe. Passi, minioko, yango, to pesa merci à cause de la présence de la Katina Bisso. Présence de la Katina Bisso, yango nde et salakake, ate nemi abimelu à 2 mètres à kokayote. Ate nemi apesio bote na denga mabe, yekuna azala neutralisé. Tambola pour la présence, saluer sa présence, élever sa présence, acclamer sa présence, adorer sa présence, te bomber au nom puissant de l'Esprit Saint de ce puissant. Merci pour ta présence. Merci parce que tu es là avec moi. Merci parce que tu es là avec nous. Merci parce que tu es agi. Merci parce que ta présence est l'absence totale de toutes les puissances de notre vie. Merci parce que ta présence me fortifie. Merci parce que ta présence me défend. Merci parce que ta présence me danger de nuit. Merci parce que ta présence est en confusion des ennemis. Merci parce que ta présence connaisse les parties des ennemis. Merci parce que ta présence, Seigneur, notre Père, notre Dieu, nous aide. Merci parce que ta présence nous défend. Merci parce que ta présence nous bénisse. Merci parce que ta présence, Seigneur, Dieu, ta présence nous garde. Merci parce que ta présence, Seigneur, nous élève. Merci parce que ta présence nous révèle des choses cachées. Merci parce que ta présence nous prépare des montres. Merci parce que ta présence est tout pour nous. Gloire à toi. Merci. Okotato la koloba, cette fois, tu es tout pour nous. Azanyon sopona biso. Biso anayo, libotanayo, dekonayo, bananzambe, mbokanayo, okolobanaye, nanzambe oyo. Cette fois, merci parce que tu es tout pour nous. Merci parce que tu es tout pour nous. Totatoli au nom de la foi. Merci parce que tu es tout pour nous. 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 Oui. Azali Nzambe, azali nyonso pona bongo inangai, azali nyonso pona bongo inayo. Tokopesa ye semaine oyo mobimba kobanda premier jour oyo kino semaine kosila na maboko na ye loba présence na ye etambwisa semaine oyo présence mpe mokano na ye ya koetambwisa semaine oyo mpona biso soki mokano na ye mpe présence na ye etambwisi semaine biso bana nde tokolomba soki mokano na ye etambwisi biso tokokoma yango kosenga na Esprit Saint que mokano na ye mpe présence na ye ezala maître ya semaine oyo ya mokolo oyo ya mois oyo mpe ya année oyo tobondeli au nom de la force de l'Esprit tout cet puissant. Oh papa tobeli papa présence na yo kolobi mokano na yo nzambe na semaine oyo na ngai yango ndio totambwisa semaine mpe zango tambwisa bongo na biso papa présence mpe mokano na yo nzambe na mabota na biso na bana vengeance bisika nyonso bazwami papa présence na yo mokolo na ngai mpe mokano na yo nzambe yango totambwisa biso Seigneur Dieu oh mokolo na mokolo semaine oyo papa ezala
la protéger, na kati ya présence na yo, mokano na yo etambwisa yango, mokano na yo etambwisa mwa oyo mobimba oyo semaine oyo nyonso kutu moi totambola na kati ya programme mokano na yo ya liboko na yo santé tata esprit tout cette puissant cette mystique ya présence na yo yango etambwisa biso ekondela biso elokisa biso cette mystique ya arme na yo yango ekamba biso etambwisa biso totambola te selon la volonté des sorciers et des hommes de ce monde, mais yo nde okambwisa biso na makoki na yo na bonzambe na yo na bolingo na yo atanke nzambe papa na nkembo namba biso nzambe na nguya mokano na ekamba biso ekamba na masuza ekamba na matete mokano na ekamba moko na moko na biso bana na nzambe bana ya vengeance bato bazali que ta volonté soit faite, notre Père, quand on est et non quand on est bien-aimé, l'esprit qui nous a créés, Azana Bilaka Oyo Salabiso. Bilaka Wana, Yeda Koksakama na Bomo Inabiso. Yango Kopondela, parce que c'est par la foi que vous allez contenir Bilaka Nanzam. C'est par la foi de Ozambe à la Caponabiso et Saliko Kokisa. Donc au bon de la Kolobanzambe, oui, je suis d'accord avec la Kanayo. Au bon de la Kolobanzambe, Oyo Nyonso, Atatola, Abongisa Ponayo, Pona Botana, Pona Boka Congo, Yango de Ekoksa, Bomo Inayo, Tobondeli. Notre Père, le vrai Dieu, à qui nous avons fait alliance, le sang de la grâce et par la puissance radieuse de la vengeance, par les paroles de la vengeance, par la puissance de l'Esprit tout cette puissance, que Salinayo alliance qui donne vie, alliance Yassali. On a écouté de la Yope et bon Moïnanda, bon Moïnanda, Yamana Sali, Yamana Yo, Oh papa, bilakana yo nzambe, tozalibana kuru ya bilakana yo nzambe, bilakana yo nzambe na bana na ngai, libota na ngai, bilakana yo na babine na ngai, bilakana yo na bana vengeance, bilakana yo Seigneur Dieu. Déclara pour mon fils, déclara pour les enfants de vengeance, pour déclarer pour la Congo, Yahweh Kokisaka. Au cours de la Zambé que na moi ya mars oyo tatana na boy défaite na boy échec pana na kuishua kate ngape na kuishuete opola kate ngape na opola te okoya kate ngape na kusala ni okoya te okufa kate ngai pe na okufa te to bondeli au nom de la parole Père de gloire, l'esprit divin que cet esprit qui a tout créé, le bon temps de l'île, au salaire, au bandit à copier, oh notre Père, j'ai confiance dans la grandeur que vous avez dans nos bâtiments. Dengue, grâce et celui qui est le plus grand, le plus fort par rapport à celui qui est dans les mondes. La vengeance est de toute cette puissance, c'est-à-dire Père et Maître de toutes les forces, de toutes les victoires, de toutes les solutions. Il y a mon abondé esprit de cette puissance. Oyongola, la puissance, il y a mon Père de la Yo, de chaque problème, nyonso. Le qui veut dire pour mon gars, et l'eau, l'instrument de éternel, où il y a beaucoup qui n'a pas de problème. Et bon, on a eu gâté, on a eu gâté, tu n'échoues pas la semaine où il y a un colonel, on a échoué, Bana échoué, Bana jamais la vengeance va échouer, Bana ya clan ya vengeance va échouer, jamais va échouer, ya tabanda va échouer.
la sortie à famille, la sana jamais de péché. Parce que toi, Esprit Saint, tu ne jamais au bifakate, au belakate, au bolakate, jamais péché de péché, jamais victoire. Et la mission, parce que la victoire, parce que je suis de toute victoire, de toute solution, et ça de toute paix, je crois la victoire qui vient de la solution à yo en tant que échec la boyo et la boyo la boyo maladie la boyo esprit des morts la boyo la boyo poison tout ce que les ténèbres préparent la boyo en aussi la gâter et comment la gâter au nom de l'esprit de ce puissant qui nous soya de gauche à droite comment on en fait jamais et qu'on s'y va dans la bagage et qu'on s'y va dans la bagage parce qu'on s'en sort parce qu'on peut combattre ils sont au nom puissant de l'esprit de ce puissant. Dès qu'on a gagné, alors que ceux qui n'ont pas de l'école et pas de ozali kobondela kotakola ete oyo nyonso na semaine oyo akolukela problème nyonso akolukela yo ye moko avivre yango maladie nyonso akoluka bwakela yo ye moko avivre yango défaite nyonso akoluka kotelo na makasi donc asante puissance moko ezongisango na ngambo na ye arme nyonso akobeta masasi ebima na ngambo na ye maloba nyonso mabe akolaka retour à l'expéditeur. Je crois bozali témoin ya baoyo balobi ke papa Charles tolanda obondela yo okufa papa Charles baya koyebisa biso ke tosala boye mpo yo okufa metala ezwi yo te ezongeli bango moko. C'est pourquoi ndeko na ngai loba na maloba ya nguya ya moto ya vengeance ke oyo nyonso akoprepare coup contre yo, contre bana no, contre avenir no, contre misala na yo ezongela ye moko tatola yango au nom de l'esprit. Je le déclare par la puissance de la parole, de la foi, par la puissance de la révélation, par la puissance de la grâce et par la grande puissance de vengeance. Et c'est ce que je veux dire. Vous avez préparé coup contre Bana. Vous avez préparé par coup contre vos parents. Vous avez bombardé le sang est allé vie. Ce que bon délit, il va causer pour prolonger bon moyen. Il va causer pour protéger bon moyen. Alors, on a dit au sala le sang. Que entre yo, Congo, Nakanya Banguna, Nakati, armée à complication et quota, armée à Banzoye et quota, armée à fleuve Salani, il y a océan. Fleuve ya volcan ekota et se diriger na ngamba banguna position banguna bakozwa armée ya complication côté la bango et panza bango to tatoli yango nom de l'esprit. Au nom de l'esprit tout c'est puissant tikate na entre ngana banguna entre bana na ngana banguna et kota na ngana banguna entre bana na banguna tikate armée ya complication kota na kati armée ya banzo armée ya baya sit armée ya tele manakati et panza banguna et compliqué bango au nom puissant de l'esprit.
kaya sorcellerie, la kaya maladie, la kaya tabakisi, armée ya moto ya occupation, ya moto armée ya banzoye kota, armée ya balion, na badinosaure ya nzambe bakota, armée ya baserpent ya nzambe bakota, armée ya bavene kota na kati esedirige na kaya balance roquette ya nzambe ebeta na kaya bakake na kaya bango na vaincre des marches contre sosala retour à l'esprit banzola kende dokaki bakende kopanza bakende kopanza bakende kopanza bakende kopanza na arme ya mbula ya moto Yesu anakuja kumwona kati ekuta na bilinga ekuta na bilinga ekote la basoda tenera ekote la bandaka na baboya kitamwa oyo arme ya bilinga etangola kongo kongo ekote la bandaka ekote la bandaka ekote la bendemi ya bana na nzambe na biso ekote la bendemi ya bana na zobonde la nzambe koloba ke sango etikala na ntango ya David sango etikala ke David moto akataki Goliath motu sango etikala ke Moïse mer rouge emela basoda ya Pharaon sango esalani etikala tika na temps ya vengeance mpe sango esalani etikala ozobondela maître ya vengeance esprit tout cette puissant ke sango etikala ezala na camp ya banguna sango etikala ke sika tokende oluka bitumba kuna babondaka te loba na nzambe nalingi sango etikala na mwa oyo na ne oyo sango etikala mokili mobimba ke nzambe ya vengeance asali na camp ya banguna sango etikala que moto la vengeance écoutez na bango tobondeli au nom de la foi l'esprit de cette puissance des grands mystiques du temps le grand créateur du temps l'esprit rempli de grandeur de puissance l'armée le père de toutes les armées mystiques du temps oh les fées du temps oh l'océan du temps tikaye te sango etikala na kaya bango sango etikala na kaya bango sango etikala na kaya bassassin nakaya bamercenaire nakaya banguna nakaya banguna ya Congo Père de gloire sango etikala armée ya bakake visite bango sango etikala armée ya fleuve visite bango sango etikala armée ya moto de prévoir likolo na bango sango etikala aka na moma oyo bazalaki na kopi ya mabesi Congo na complot ya mabesi Congo na complot ya mabesi mon fils amen na complot ya mabesi bana vengeance na complot ya mabesi ngai kako même moment kake peta bango Seigneur au même moment appelé passion Seigneur au même moment complication na paralysé visiter bango afin que baïba ke Congo ezalili mabele na afin que baïba ke shela zaya afin que baïba ke bana vengeance basali jardin na yo afin que baïba ke mon fils amen asali ya yo au nom de l'esprit de cette puissance au nom de la parole au nom de la parole deko ozobondela mokili eza makambo okoyeba te qui se prépare contre toi okoyeba te tala tovanda na bino me bamama moko baye olobi toye kosenga papa Charles bolebisi ya nini mwana mwasi moko aya koyebisa biso ke toboma yo bazwa batemps bakota baseremoni mpo baboma ngai soki nzambe te soki nzambe mobateli te soki nzambe mosauveur te soki nzambe totatolaka te ndeko na ngai
pona salibino nini. Dekonanga zolinga kombo na yo, maya miso na yo, et comme poison na kamba banguna. Amen. Santé na yo, et comme mbeli ya moto na kanya banguna. Moto asimi yo, asimi mbeli. Kombo na yo, et comme gilet na monoko banguna. Et comme tonga na monoko ya nani ya banguna. Oyo nyonso kolobo ozala na kanya banguna. Bana no bazala na kanya banguna sali mabongo. Tato la au nom de l'esprit. Au nom de l'esprit, tout cette puissance, tikate banguna na ngai. Au nom de la parole véritable qui s'accomplit par la foi. Par la foi. Je crois à cet esprit qui me protège, qui me défend, qui me parle d'une manière ou d'une autre, parce que j'ai la parole. Kombo na kombo ya libota ya sentir kombo ya bana na nzambe ya bana vengeance partout bazali et comme a poisson na monoko et comme a moto na makanza et comme a fleuve na kanya bangu et comme a kake na kanya bangu kombo na et comme a gilet et comme épée comme a tonga na monoko bangu na lolemo bangu et comme a mafuta ya moto na lolemo bangu. Père de gloire, le monde ne peut pas jouer avec les enfants de Dieu. Ma belle ya Congo est comme un poison na kanya banguna, et comme un cimetière na kanya banguna. Kombo ya mon fils, amen. Kombo ya bana ya vengeance. Kombo ya senti, kombo ya bana vengeance. Et comme un poison ya seconde na kanya banguna. Et comme un signe de brite na monoko banguna. Et comme un kake na maboko ya banguna. Mouvement nyonso bakosala siri kombo na ngai siri ngai siri eloko na ngai nyonso ya ngai papa ekoma océan eme na kaka banguna. Je le déclare lelo lobi de la mondela nyonso ya ngai ekoma complication na kaka ya banguna na kaka ya banguna parce que je m'appelle parce que moi je suis conservateur parce que moi je percère parce que moi je cherche pas leur mort et eux cherchent ma mort. Autant de vengeance, c'est la même puissance de l'esprit de vengeance qui agit. Oh Père de gloire, salé de Komonaka, et comme à Tonga na monoko banguna, et comme à Batonga, et oui na monoko banguna, et comme à Gilet, et paix na kati ya monoko ya banguna, salé de Komo ya libota nanga, mosala otra, et comme à complication na ya l'adversaire. De Konangan Dima Yango, le Dieu de vengeance est un Dieu très puissant. Yango to benga kaye tout cette puissant. Yende a bomba yo. Yango zali koloba na ye que esprit na armée ya moto mai mo pepe zinga yo. Et ça la clôture na bomo ina yo. Et ça la ceinture ya protection ya bomo ina yo. Imagine-toi que moto volcan zingi yo. Esprit ne kokota po comme si kozali. Imagine-toi que océan ya nkolo ebombi yo. Esprit ni na kotobola po amona yo. Imagine-toi que mo pepe ya nzambe baluki nanya koleka. Yango zolo esprit ya moto mai mo pepe. Et bomba yo bomba nyonso yo bomba bana na nzambe bana vengeance enfin que nemi nyonso akoluka yo akuta na moto na tatola yango no puissant de Jésus Christ. Tatola le konanga bondela eza prière na yo tosakana te prie Dieu loba nimisa maloba yeba kosolola na ye. La grâce nous a dit chercher, frapper, demander et l'ordonner. Voici notre Dieu. Esprit bon. Stick na yo. Esprit na yo ya moto. Mon pépé. Et ça la clôture. Et ça la ceinture ya protection. Et ça la pour rapprocher. Nangai ya amen. Ya Michel, ya Deyo, ya bana ya vengeance, ya bana ya vengeance, partout bana na nzambe
de Lazali, na awa na Europe na Amérique des États-Unis, bana nyonso ya vengeance, bazinga bana sentir la protection, ya esprit na armée ya moto mai mopepe, ezinga bana ya vengeance, éclôturer bana ya vengeance, éclôturer bana ya vengeance, afin que démarche nyonso tenait de cela, échouer. Moto mai mopepe, bomba bomba na kati ya mokolo ya lelo, na kati ya mwa oyo bomba bomba Nzambe azali na ba armée na ba avion oyo ebondelaka biso, babengi ye l'esprit des armées. Azali pe na ba ubi na ba lance roquette, kozopesa ordre na mabinga ya lola na ba corps spirituel oyo Nzambe atia mpona koprotéger yo, pesa bango ordre ke sika nyonso complet ezosalema contre Congo, contre ngai, basala ngai mabe, baboma mboka na ngai, bobombarde bisika wana, nayoka ke bobombarde ba réunion wana, nayoka ke réunion nyonso ya bandoki na kati ya mwa oyo, nayoka ke bobombarde basali ya ba réunion wana, esika nyonso bakota réunion contre nga, contre loko na nga, contre bénédiction na nga, contre mboka na nga, loba na ba ange, nayoka ke bisika wana eza bombarde. Pesa ordre au bon de Léon de la puissant de la parole de l'esprit, au nom de l'esprit créateur pour cette puissance, au nom puissant de cet esprit, au nom de la loi de la grâce et de la chance. Et si quand nous sommes réunis au salon, la semaine prochaine, la force spirituelle, armée aérienne, armée terrestre, maritime, la besoin d'ordre. Nous allons nous détecter. Et si nous comprenons ça, et si nous comprenons ça, bombarder bisika wana besango ekomelanga na mona bombarder na bisika ordre ya bombarder balaboratoire babase logistique nyonso ya monde ya terrain afin que molili ya kotina eyeba combien tire au-dessus ya combien tire au-dessus ya créature. Oh esprit de cette puissance déterminé à merci oh Jésus, rejetant de David l'agneau immolé, lion de ma vie, étoile du matin, reçois la puissance, la louange, la sagesse, la force, l'honneur et la gloire. Oh, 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 merci Seigneur. Dekonangai, tokumisaka ye po toyebi oyo azali mpona biso. Yende solution ya bomoi na yo, yende makasi ya bomoi na yo, yende kobika ya bomoi na yo, yende pole ya bomoi na yo, yende nzela ezomema yo na lobiko, yende armée ya protection ya bomoi na yo, yende mokano ya bomoi na yo, mokano na yo Nzambe, mokano na yo Nzambe, mokano na yo Nzambe, mokano na yo Nzambe, pona bomoi na ngai, ondimaki konyokwama, pona bomoi na ngai, babaki yo nekulusu, na yango Yesue,
Tondi sangai na kondima mokolo ya suka namo na kembo na yo ona yango Yesu e. Tondi sangai na kondima mokolo ya suka namo na kembo na yo Nana boye nazala mitelengano na libanda ya lolae na boye nazanga Yesu na mokolo ya suka Iye papa na lolae sunga bana na yo Dekona ngai nkolo azalaka mosungi na biso esika okokaka te yende asalaka ke yo okoka esika olembi yende atelemisaka yo tika na semaine oyo azala makasi na yo tika na semaine oyo azala lisekwa na yo tika na semaine oyo azala bomoi na yo tika na semaine oyo azala nyonso ya bomoi mpo na yo mpo azanza yango kobondela yo koloba ete papa empêche eloko nyonso oyo koluka ekabola ngai na bonzambe na yo na bosantu na yo na lobiko na yo tobondeli yo nom de la parole. Oh Esprit Saint, oh Esprit de cette puissance, celui qui agit en tant qu'éternel, il a encore agi en tant qu'un Père, aujourd'hui il agit en tant qu'Esprit. Tu es toujours Esprit, tu es toujours le maître du temps, grâce à toi que nous comprenons les choses, que nous comprenons les temps, grâce à toi, le maître vivant, que nous sommes ce que nous sommes aujourd'hui. Oui, Père avec moi. Bouyanayo et empêché complonions, démarche nyons, oui kabolaka banana nzambe na nzambe, oui kabolaka basantu na nzambe na nzambe, oui kabolaka basali na tata na bango. Nous connaissons empêché la démarche. Bon santu que bon nzambe na yo empêché ba calcul nyons au ténèbres ayaka nango. À conclure un message à vengeance, à venger mon salat aux aliko salat, tout pour le nom puissant de Jésus-Christ. Esprit de cette puissance, maître de vengeance, notre Père de tous les temps, notre Père de tous les jours, tu as été ensemble dans l'Ola, aux ensembles d'Abisso, tu as été colon d'Abisso, au venger mon salat aux aliko salat, au venger mon salat, au venger Congo, au venger la vengeance, au venger la vengeance, au venger l'issue, au venger l'ilobanayo, au venger mbokanayo, au venger mabokanayo, parole ensemble de la mitika, la mipesa, parole nyonso, qui contribue d'une manière divine, spirituellement ou matériellement, na œuvre oyo, papa botika bangote, venger bango, pas sentir réellement que c'est entre tes mains, et vas à protéger, vas à assister, vas à soutenir par la présence de l'Esprit Saint. Père de gloire, immonisa. Afin que mon union, akoyoka na te ya vengeance, akoyoka loyena ba vengeance, akuta yokona na kati, abika, azwe yam, na ba problème na ye, kasi ko sa. Merci. Merci notre Père. Tomo iranga, pe yayo, ezala mokano ya Nzambe. Misala na ngai pe yayo, ezala mokano na Nzambe. Ye moto atinda biso na mokili, ye pe moto azana makoki ya kosalela biso nyonso awa na se na mo. Ndima ndeko na ngai, maloba oyo na yebisaka yo. Tanke Nzambe azali na biso, na ngambo na biso tokoshuwe te. Loba amen. Amen. Tanke Nzambe azali na ngambo na yo, okozwe échec te. Bakolia yo te. Amen. Soki omoni mwana Nzambe bakangi ye baleye azalaki na Nzambe te, abimaki na maboko na ye, atikaki ye na maboko na ye, moto akobotola biso Nzambe. Tika mokano na Nzambe ebomba yo, moto mali mopepe na ye ebondela yo, mystike na ye esauve yo, pe confondre bakona na yo. Tokozala te o mokili bakana, tokozala te o bandoki bakana, tokozala oyo eza mokano ya esprit de cette puissance. Tokozala oyo ezali maloba ya esprit de cette puissance. Tokozala oyo eza bilaka ya esprit de cette puissance.
oyo akotelema na mokolo lelo na semaine on a moi comme ennemi na yo mabele ekobondela yo moi ozomona ekobondela yo butu ekobondela yo parce que mokonzi ya moi mpe butu nzambe tozobondela mai mpe ekodefendre yo mingongo ya likolo ekoganga na ntina na yo na semaine oyo au nom de l'esprit. Nzambe azali kangama na ye koboya ete kotika pe ete apambola yo apambola semaine oyo apambola bana na ye apambola bana ya vengeance au nom de la foi. Azala anti-balle na yo, anti-poison na yo, anti-maladie, anti-accident, anti-esprit des morts, anti-défaite. Ezala ye banganga basuka bandoki bakweya au nom de la foi. Amen. Tobeteli maboko. Amen. Nazana mingi te ya koloba nazotanga Philippiens chapitre 3. Amen. Loba, amen. Amen. Philippiens chapitre 3 verset 1 et le Bible. Au reste, mes frères, réjouissez-vous dans le Seigneur. Boyoki. Au reste, mes frères, réjouissez-vous dans le Seigneur. Linkoloba ni mavero. Linkoloba ke namoki. Ezana batu bakenda koluka isengo na bango nanda kwanga. En aucun jour bakozwese. Ti bozo yoka mukanda ya ngolu eye kotel makoloba. Au reste na bino ba misusu bana na ngai tosi tomoni experience ya bato baboya kinzamba. Ya bato baloba baza makasi. Ya bato batiaki elika manduki na bango na ba alliance basale za makasi. Ya bato baloba yanga mama zalaka na bakisi. Ya bato baloba inaza beauté na kosala kindumba. Ya bato baloba ke biso to très fort sans Nzambe. Alobi to mona ndenge bato na babambana. To mona ndenge bakoya. To mona ndenge na dernière minute ba changer ba point de vue. To mona ba misusu ndenge ba luka elongi ya Nzambe na minute ya suka ndenge basuka ki. Babenga bango ba terminator. Nina suka bayeko loba Nzambe nde sukisa. Alors bino bana na ngai bosala lisusu erreur te ya kolanda nzela ya bato wana. Amen. Bino bana na ngai soki bango bake koluka esengo na bozwi na tener boye bake biso esengo na biso bozwi na biso c'est dans le Seigneur. Amen. Protection na biso c'est entre les mains ya Seigneur. Oh lelo tozobenga tout c'est puissant. Amen. Mutu nyonso te akolia mbongo na kindumba. Tikaye aluka mbongo nina nini na kindumba. Mutu nyonso te akolia mbongo na kobomaka bato. Na kokataka bato na mbeli. Tikaye asa. Ya biso solution eza na nzela ya Nzambe. Ya semu ya koluka ye. Boyoka témoignage na zopesa bino. Mama moko bauti église moko kana banda akeko lukangai kuna na awa o ba mama tozoluka papa Charles pona nini alebi alimbisa biso bosali ye nini oyo tomonaki mwana mwasi moko ayaki epa na biso ayebisi biso oyo toza groupe ya baprofetese toboma ye akufa pona nini apesi ba raison na ye apesi bango pe sans discernement sans bon Nzambe na ignorance
na photo amemeli bango na photo ye bakoti ba invoquer banzambe ya ba invoquer bakisi ba concentrer ba sali tout ba 8 ans ba prophétie ezobim tozo bomaye okomona na miso. Amen. Olienga ina kufa moto amemelaki bango requête ye moko asalini secret nanga na yo to yebaki te eye kosala nini eye koluka eza nzambe te mokili nayebisi ma Suzanne malamu tosalaka na mokili egangaka tango baye kolakisanga mwana mwasi wana nasala ye malamu likolo ya malamu ondimati. Amen. Malamu kaka likolo ya malamu mitango na prendre nouvelle wana na bomoto na ve mokili ezali très compliqué. Amen. C'est pourquoi ozawana eza na bato mosusu ba ange bakoboma bango mpona yo mais yo oyebi te eza mpe na bato mosusu oseki na bango ole na bango opesi ye mai opesi ye transport mais nzoka akei na lisanga basorcier na ndenge mabe na kombona yo koyeba te ake kuna otata mwasi boy mama yo koto oyo oyebi te nani akobondela yo. Amen. Parce que imaginez-vous que bato tosalaka malamu baoluka baboma biso badepute tovota kovote na motema moko mais kuna aza na bacomplot pour que mboka ebonga te sikoyo yango nayebisa bino eloko no nyonso ozozo opesa moto loba maloba po yo ozopesa na motema moko soki azozwa ngo na mitema 6 yo loba maloba mouvement nyonso koloba kosala maloba wana na eloko wana ekotelema balinga baboma mwana ya ser moko bo mwana ya ser moko ser wana ayi mwana grave mwana azolala na butu azomona makambo alamuka mama mama ne alala boye amoni bato wana mpe amoni bango baye mwana oyo kwa balingi baboma mwana mpona nini mpona montre montre ya loboko ndeko na ye aye na ndako batindeli ser wana montre ndeko na ye aye ngaka montre pesa ngaka montre alobi te batindela ye nganga mpe naza na loboko akosala nini ndeko sosengi moto eloko apekisi yo kosilika te eza ya ye comportement eza na biso banoir donc mpona moto eloko osenga ye fo kaka non parce que tie osenga ye yo moto osenga eloko ntango eloko wana eza moko opesa ndeni est ce que ezali na programme opesa ye nzoka eza mitambo mokili bayaka kotiela biso ndeko na aboyi azonga boye mwana bandobe alala na butu alobi nasenga ye montre kopekisa ye mwana azomona mama noko ye neko ye noko ye mama alobi te ata aza ndeko na ngai nakokende kobondela nanu ye te nakende nanu epai ya koluka nzambe aye papasa tala bongo navanda natali eti nayoki voix kebisa mama wana asomba chemise apesa ngai alobi kende osomba chemise yakana somelanga chemise ake asombi chemise ayakitisi natuni siko chemise oyo ya nini omoni chemise oyo sambela mpona ngo olata ntango moto wana koya akomona lisusu bango te abanda omona yo na chemise oyo nasambeli mpona chemise nalati nasambeli mpona mwana bango akei azongi 3 jours après
noko na bango abeli noko mwana abeli ya koti hôpital kobela grave mwana koto abiki tamba ke hôpital kuna ba traiter simite minganga batu nyime ozana makami o bobengela ngai ndeko na ngai ya mwasi babenga ye o mwana no alinga kufa wana ngamu nalinga na sala ni na bonga ye bolimbisa ngai bolukela ngai pasteur na bino aye mbango papa tala o tango nazolala nazomona chemise wikangi ngai nga natuni ebo sikoyo ndoki wangu yo ozolinga abima hôpital to akufa pa soki abimi hôpital akoya koloka lisusu atuni bandeko se tolobi to aplike bonzambe ndenge ezali bato bayebi connaissance te na makambo ya molimo bituma molimo okoma bino botindelaka bato bamoto tala makambo basali tala makambo bato mokili basali obali mwasi basali démarche nyonso mwasi abima ndako liba po babomai tala kindoki sikobata modele wana natindela bango te vengeance si amen mama oyo na mwana ne moko alinga ndeko na alimine mwana likolo ya montre na ye ayibi te ya ye atabi mama natuni ye mama sikoyo yo olingi nini alobi papa nazangi eloka koyoka amen nalobi kende boyambisa ye yesu azwa ata ngolo ya miniti ya suka po tala nzambe soki tobondeli abeti mutu abeti ye eza lokola mwasi aloti ndenge akoma libanga mongo ata bamédecin batie tonga akobika te amen ekosenga maloba ya profete oyo apamelaki likambo wana nde aya kobongisama ezala apete te nalobi okende boyambisa yesu le reste ya mesure nkolo ye moko asala bake dimela yesu ayambi yesu oyo nalo sibayi kofongola sikoyo ndenge akende ozwa bakisi ndenge azanaki ndoki azwa bakisi asangisanaki ndoki aye koloba ndeko na bango tel ngamu na bomai mwana na ye ya wana ngamu nasalaki ye boye kutu yo ndenge oza boye bolingo ozaka na mwana moko kobota no mpe ngamu na komplikaki kutu mobali ne oyo nde esengelaki prévu bokabwana siko moto aboye to garde na famille avandaka o mawa na nzambe amen kola revele nga nzembo moko nzembo oyo tanto koyemba ngo bato bakomprendre yango na nteme baya komprendre yango nsima mokolo ezali ekozala na Kinshasa lumbe mokolo ezali ekozala somo mingi lumbe mama mwete wana nzembo bakombata so nkolo apesi ngai yango siko inspiration na obeta yango na instrument mokolo ezali ekozala na eglize lumbe mokolo ezali ekozala na Katanga lumbe yo lumbe mama mwete est-ce que vous comprenez nzembo wana eza nzembo ani oui ya vengeance ya mokolo ezali ekozala lumbe mwete elingi eloba pasi esengo oui bitumba donc bitumba ya victoire bato bazalaki na pasi bakomi na esengo donc eza prophétie lumbe mama mwete yo alekanga bango lumbe mama mwete
mukolo ezali ekozala na bandoki lumbe lumbe. C'est-à-dire babundisa yo me mukolo wana vengeance etomboki. Ekomi lumbe lumbe mwete mwete. Nde tango Mose abimisi bana Israël en Égypte. Alobi apesi bango na ordre bopakola makila meme na baporte bapakoli. Mwanje aleki a frappé ezali lumbe lumbe te. Goliath pan ezali mwete mwete te. Donc eza ba prophétie. Moto comprendre ta nzembo nini yo pa pasteur. Nzembo inspiré babilo ba vengeance. Amen. Loi ya Moïse ezali na banzembo nango. Ngolo aye na banzembo na Yesu azali awa. Toboyaki yango. Ebo bakoboya lumbelu. Ezali ba puissance ya armée ya wat ya vengeance. Kongo alongi etumba. Benoa nsangu. Beto menunga bitumba. Kongo alongi etumba. Ewana armée ya vengeance. Bandeko Nzambe abalisaka makambo. Amen. Nzambe akotaka na kati. Yo ozoyeba te. Aya kale na kati abando bondele bitu. Nkolo abimela Balaam. Atindi Angelo akel bosa Balaam na mpondo babeti lisola. Angelo komo sola na mpondo. Yo mpondo nani akelai? Punda lobi Nzambe. Atuni bozoke wa. Yo boya kati. Okende na bana na Nzambe. Punda lobi mwanje ngana boye lekam. Na Nzambe. Mwanya kende lisoso liboso. Balaam beti mpunda. Twende. Hapana. Ninakokwenda. Twende. Hapana. Na boyi. Mais yo mpondo yo. Punda lobi Balaam. Partout na tambu isakayo. Yo zomona te. Tala liboso. Balaam ni se funga me tala boy. Mwanja atelemina ka fumba ya mopanga. Alobi bo mobali atemba sala ni. Aleka. Osaka na Nzambe. Non. Non bande. Nzambaza. Mutako bimate. Mutnyo sa ofuta na somene yao. Oya lek boko a Congo injustement. A ofuta ngwao. D'une manière d'une autre, quelle que soit longueur de temps. A ofuta ngwabi a na yepsibi. Kolo na biso apangola. Amen. Boyeba que tozana mokila bitu. Mais longa na biso ezali na maboko ya nani? Notre joie, notre vie, c'est Dieu. Kota la teka aye kuna moninga zwaki kisi asala kisi azeli bala azwi mondele eloko te conséquence ezali comment on passe. Amen. Conséquence ya mabe nyonso ezali esengo pe ya malamu nyonso ezali. Nzambe apangola bino mpona lelo tosoki apangoli bino mpe nayengi bino mi tokozala na prière mardi tongo jeudi na tongo et vendredi na tongo. Amen. Jeudi, mardi na tongo, jeudi na tongo, et mercredi na tongo. Petit dimanche. Zambe ainsi dit l'esprit, apangola yo, na pinga na ye, batambola na bino et longo. À notre Dieu la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration, la puissance et la force. À notre Dieu, la gloire et l'honneur, la louange et l'adoration, la puissance et la force pour les siècles des siècles. Ô Esprit tout seul puissant, Maître du temps de vengeance, les lions du Congo tout puissant,
ezali kaka motuna oyo ngai natuni na bana na Nzambe. Mutu na mutu aluka réponse ya kopesa na susi kaka ya kokangola mboka na biso Kongo. Eza teke soki mwana ke epai ya tata na ye atuna mituna ya paso elati ye tata azwa manduki aboma ye te. Oh, la vie passe ye mawa oh, la vie passe ye mawa. Oh, Congo passe ye mawa oh, Congo passe ye mawa. Oh, liwa passe ye mawa oh, liwa passe ye mawa. Ona nini yango Est-ce que notre souffrance vient des dieux ou des hommes? Je pense des hommes. C'est à cause de notre peur et de notre ignorance. Nzambe apesa mutu makoki pe ba capacité nyonso ya kobimisa bato na boumu, mais bato bazo comprendre yango te. Yango ezosala pasi. Oh voilà, ba maman ba télé. Oh, nziam tat, kalkan nziam. To sale nini pasiye mawa to yibi nini pasiye mawa. To lala wapi pasiye mawa tokende wapi pasiye mawa. Oh, kona nini la vie pasiye mawa kona nini Congo pasiye mawa kona nini liwa pasiye mawa kona nini la vie pasiye mawa kona nini Congo pasiye mawa kona nini liwa pasiye mawa. Loi et Sili, grâce et Sili, et comme étant, il y a vengeance. Oh, vengeance. Salam salanayo. Oh, kende église, pasiye mawa. Na politique, pasiye mawa. Na Kinshasa, pasiye mawa. Ubele tondi, pasiye mawa. Oh. Il ne faut plus faire alliance et avoir pitié de n'importe qui. Oh, oh, liwa pasiye mawa oh, liwa pasiye mawa. Papa kei pasiye mawa mama kei pasiye mawa oh. Papa kei pasiye mawa mama kei pasiye mawa. Pona nini yango mai na miso bana na Nzambe ekomaka poisson na kan ya bangula bana ya vengeance. Système ya légitime défense. Voilà. Ezali moment ya kozwana te ya koluka ba raison. Oh biso ba chrétien biso église noire biso ba musulman. Ah ezana moment ya kobondela Congo, Congo dénominateur commun. Oh. Merci. Gloire. Oh Esprit, tout c'est puissant.
okendero pampasi mawa osonga na Afrika mpasi mawa na Amerika mpasi mawa na Asia mpasi mawa. Wapi makasi ya banganga ya ba chef coutumier bakumisaka biso nde ba chef de terre mawa. Armée à vengeance, éliminer bango. Tout puissant yé pour na Congo, tout puissant. Passi, oh, ils ont changé. Passi, kende na camp, yaba mercenaire. Kangola mboka mpasi mawa. Oezatan, Kangola bana ya vengeance. David liboso na Goliath bala mpasi mawa. akenda iteka kana maloba Oboyiko bala mpasi mawa. mais akendaki na maloba pe na libanga Yo bota mpasi mawa. bana na Nzambe Mama baleli mpasi ba changer ndenga kobunda bitumba na bango. papa baleli mpasi Voilà. mawa. Bandimi baleli mpasi mawa. Ona nini yango